Alors, ce qui y a solo, bango bako sala ka misala na kombo ya tata, mfumu kimbangu, nandimite ki biso toko klasaka bango na baye oyo, basambela ka ba Yesu na watambela ka ba Mahomet na ba Buddha kwa. Donc, ce qui toko klasaka bango na espace ya bankulu, donc toko mona bizaleli na bango. Ndenge moko tata atambusaki misala na ye, donc toko mona misala oyo bango bako sala ekozala lolenge moko na ya tata. Zoe Matoko, Zakarlaï, Washington. Moi, je suis là, Zoé. Tu as la vie. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je Merci. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Mbote bande kobalandi emission oya eko di parkunga izowe matoko na presenta kapona bino na bokaste ya tolobe la vie. Pourquoi pas na pesa mbote na mon président Papigen depuis Paris yo na Paris biso na Afrique musala kitoko. Mbote lisusu na Washington le grand pays 4 fois prêtre bilambande loba depuis Bundes mwana miniki ya solo. Ba salutation na bino yangwana toza lisusu na orchestre Africa en Congo. Stadi eza deuxième émission to sala lisusu na bango. Na profite pe na pesa mbote na moko Onzi, Rastan Congo, Djabo Tao, Bambote no yangwana depuis Mikili ya Poto. Mbote mbuta. Matundo mingi mbuta zoe. Matundo. To yambi bino lisusu lelo encore une fois na émission na biso ya Echo di Paro. Kukisu ko se présenter encore pour la deuxième fois batubaye balisusu. Matundo mingi mbuta zoe, biso kombo na biso mbuta Chibamba. Biso komo ya sombuta Chibamba toza na kata administration ya Afrika Kongo misala o izo salama awa na Kinshasa eza biso nde mtozo osala ngo na nguya fumu kimbangu donc yango vraiment toza ki na mposa to isa bino matondo toza lisusu na mbuta awa ako se presenter lisusu bokoyo ka lisusu komo na ye mbote mbuta matondo mingi mbuta ngai kombo na ngai mbuta Teddy Bompuku kimbangu mbuta ngai nde mbuta Teddy Bompuku Toko tamba moko na sije na biso sije du jour to ebite Congo na biso ezozonga sima pona nini parce que tozo tapena évolution uta ebandeli uta époque ya bakoko na biso na lelonde makambo za ko eza ko marcher to mona vraiment évolution te to ebite e ko ekozala nini matondo mingi mbuta zoe lelo Congo soki ezozonga sima c'est juste parce que ba dirigeant baza vraiment inconscient ba ibi O babinga rakin kulute ba koko o tulubela ramed fa tulubela mikolo na mikolo ba zu moyen ya kosalela ba koko te yango zo mona vraiment mboke zo zonga rasima donc ceux qui conscience na bango zongi que non retour à l'authenticité to zongi la ba koko o mona ba difficulté pe ba passe na minyoko o to zaina na kata en Congo e ko za radi sous souté mais to loba ki soki to sali maponomi to komona changement kokota uta to sali ki maponomi to zo mona kaka makamozo kende kaka ni to ebite manki ya bokoko kaka toujours to nene matonomi nyimbuta question ki toko maponomi sala maki na nzoto biso baye tozali na nzoto to salaki maponami na nzoto sauf que to bosana ko sala maponami ya molimo donc bango nyoso wana bo baponami pona kozala ba kambi ya mboka oyo soki bazali na spiritualité te oyo to bengi mfumu kimbangu na kati ya nzoto na bango moi je pense que nyoso to kosala et kozala vraiment na motu ya makasite na kati na bango pe bakimbangiste pe bazali Bane Kongo pe baza na kati na bango nyoso. Matondo mingi ne Kongo u kimbangiste ba ko kiko ko kozala na kati na bango kasi mitema na bango yango nde zola kisaki oyo azali ne Kongo u azali kimbangu c'est ça le problème. Donc ceux qui bango bazali vraiment bana ya kimbangu ya solo bokumona misala ou bakosala ekozala na mikakatano te et puis bakozala na ba difficulté te donc tant ou bakoyeba kimbangu te eza passe pour en Congo matondo mingi mbuta matondo tozali na mbuta concernant kaka question oyo natuni mbuta Chibamba toyebite avino ko kozala nini na propos ya question natuni matondo mingi mbuta zoe ngai mbuta Bompuku bonalandi mbuta Chibamba ndenge alobi ezali bien pona te tozonga na retour à l'authenticité oyo papa Mobutu alobaki na article kibiso yango ezali bien mais biso siko kozanga koyeba pona nini tozali koyeba kinkulu te
kibokoko toyebi tete mutu o alexaki nzela nesonge nzila papa fumu kimbangu kozanga koyeba ndi yango makambu ezali kokende bien ti soki toyebi mbuta Zoe tokozonga na nzela na kimya nsotu mato soki tulandi na kati na bango bakonzi baza kuna ba ovre mapi baza na kinkulu bazali boba pona ni bazo bunga kanze ba oyo baza na kinkulu bazali mbuta Zoe me baza kosala makambu oyo tuna sentiment ezali sentiment ezali nko ezali konyokola peuple donc peuple congolais ezali konyokola mapona bango ndi bazali kosa ba bango na moment oyo bazali na bana na bango batini bango na bamboka bapaya soki bitumba ebimi soki babangi ba tangisa peuple congolais makila oyo toboya ki dia tant oyo ezata mfumu kimbangu toboyi makila soki etakala société mfumu kimbangu yemwa kozwa place naye matondo mingi tozongili mbuta chibamba toyebi bakonzi ebele bakendaka nzela ya nkamba kuna na mabele ya mfumu kimbangu mais kozonga na bango c'est comme si bayebaka lisu eloko bakende koluka kuna te est-ce que ezala nango mascara to ezala kani matondo mingi mbuta Zoe soki tolobi vraiment mascara et kozala un peu grave mais eza mascara te eza vraiment kozanga koyeba nde baza na pusa bayeba mfumu kimbangu waza nani mais sauf que na kati na bango bazana makam susu o bazana ngo mais na komuna bango boye bazolinga kola ksa biso ke bazo sala na kombo ya mfumu kimbangu alors soki ya solo bango bako sala ka misala na kombo ya tata mfumu kimbangu na ndimite ke biso toko klasaka bango na baye oyo basambelaka ba Yesu na watambelaka ba Mahomet na ba Buddha kwa donc soki toko klasaka bango na espace ya bankulu donc toko mona bizaleli na bango ndenge moko tata atambusaki misala na ye donc tokomona misala oyo bango bakosala ekozala lolenge moko na ya tata tant ke misala na bango ekokani kaka na ya tata te bayebi na makambo azosala te ezosenga biso tant ebele yango ozomona toto bimanga na baetandomitie mpona okonscientize baindo bayeba vraiment toza na 4 continents awa na mokili oyo biso toza na continent d'Afrique tozalaki na oyo ya biso mobikisi oyo nzambe ya likolo atindelaka biso me mundele asalaka nyonso juste po abafue aboma idéologie aboma kinkulu aboma makasi pe pouvoir oyo biso baino tokoki kozala nango na nsima ya kombo ya mfumu kimbangu prevane biso tobengaka ye mfumu kimbangu me bango babengaka ye simo kimbangu me biso baindo tozalaka na bakombo ya basimo te bapapi te biso toza bachibamba toza babompuku toza bamatoko matondo mingi mbuta donc bakombo na biso yango wana soki biso baindo toko rekonnaitre ke toza bachibamba okomona tokozaka esu na difficulté te c'est un problème kaka ya kulongola attitude ya kimundele wana juste ce tolongoli attitude ya kimundele wana tozongisi kimoindo na kati okomona biso baindo tokokoma ba mindele bango ba mindele ba okoma ba indo et surtout na spiritualité siko tant tolobake loko wana ke moto moindo akokoma mundele akokoma moindo meka mpe ko definir biso ngo ezalaka vraiment na lolenge ni matondo mingi mundele akokoma moto moindo parce que moto moindo akozongaka mundele parce que moindo asimi makila ya bana na nzambe na mokili ya sete mundele asimi makila ebele abomi bato ebele prevane mundele asala munduki oyo akoki kobrake oyo boye atoza innocent soka anyati sirete na ye automatiquement il faut kufa atose yebaki likambo te mais pa ya biso baindo à l'époque ya bakoko na biso ezalaka boye te ezalaki soki osali likambo oza concerné babi bazobeta okake kake wana ekoya kozwa les concernant mais epai ya bamindele ezali bongo te na ozala les concernant na ozala innocent ça chile bien se babrake munduki to bagrenade na bango babombe na bango basalaka mpona kobomaka milimo ya nzambe okokufa kaka mais pa na biso baindo tobomaka bato boye te keozaeza mpe na baindo misusu bazala mpe na babiloko ya nzoto okoki kobeta ye mpe munduki boye mpe esali eloko te matondo mingi bapouvoir wana tozali nango biso bakongolais biso baindo mais toza kokimisa libonza wana par rapport ya kolanda enseignement ya mindele mundele ntango aye akosi biso alobi makambo na nzambe basalelaka yango discussion te mbuta Zoe oyebisanga ntango nga nasaleleli makambo ya nzambe discussion te nakozwa boyebi ndenge nini yango motuna mbuta Zoe ozongiselanga nanu nga nakozwa boyebi ndenge nini soboyebiio na makambo ya nzambe te yango moni place tozokende kokufa tozokende na libulu mundele azokosa biso tokende na eglise de ntango ti butu
entre ta mundele azokende na kosala ba recherche pour na ko yibande nini na ko fungula mokili nae mais biso batiki biso na perdement na perdement ya ko luka koye ba ka elongi ya mutu moko boy o biso to tikala pe ko mona te donc difficulté biso ba indo tozana ngo vraiment ya ngwana il suffit ba indo bazwa conscience ya ko miye ba ki toza ba indo et puis o mona nyoso wana tikali ko zana ngo facile tuzongeli mbuta mbuta tolobi na mutuna na biso ya mibale oyo to tikotuna ezali pe sous mutunde balobaka sous question nango ba konzi na biso bazwaka pouvoir to mona ki na epoke le ki Kabila oyo uti kolongwa na pouvoir oyo za senateur avie bande ko kende mingi kamba to moni pe president Félix Tshisekedi ya bande pe ko kende mingi akeyi ndaki pe kamba siko pona nini conscience na bango ebunga ke bokonzone uti na bokoko na biso bon conscience na bango ebunga ka pona bango balingi mingi pembeni ya mindele mindele poso ya mindele na poso na biso za ndenge mokote donc mundele akotika la mundele kongole akotika la kongole moindo akotika la moindo mundele kutu aparti na mboka na bango kuna bango ba mona kabiso lokola do ba salité solo hein ba vendre pembe na biso te ba kima kabiso mais pourquoi pas bango bazako ya awa bazako zwa biloko tu awa ba bele na biso donc eza ko kende pa na bango eza zuko boko boko la banyama bazako kola par rapport neti na banyama msusu oyo ba vendre kana na mboka ba payate neti ba okapi moi vivre na mboka pa ya salité. Pourquoi on vit voter pour une il faut bato sakimbangu donc congolais surtout moindo tu faut azala ne sima ne songyanzi la papa mfumu kimbangu c'est ça ne songyanzi la donc yengeza te papa si vous pona nini conscience ya ba jeune surtout ba jeune ba politicien congolais ba comment utiliser min conscience ya ba jeune bon ba politicien ba comment cotiser conscience ya ba jeune pona ba jeune o ba yebiti baza ba oyo ba yebi bazali na ba oyo ba yebite parce que ki oyebi il faut zala il faut tanga 5 donc 5 il faut zala donc il faut zala moins na vutuka donc vutuka il faut vous avutuka il faut avutuka na matea donc matea il faut landa papa fumu kimbangu ne songi nzila donc soko tangi 5 te moyo oyeba ezalite c'est ça c'est que ce qui génio so atangi 5 ako kende suna distraction ya politique te ozo mema ba jeune na perdema matondo mingi soki atangi yango na ndenge ya boyebi vraiment na ndenge ya kimia nyoso atiki mabenyo sotu atiki banzela sotu oyie azali kokende ya mindele wana nzambe bakoko akosalela ya koyeba ya kosonga na kimia kaka mutu wana tutu na susu mbuta chibamba pona nini ba politicien baza kuutilize mingi conscience ya ba jeune congolais matondo mingi c'est parce que ba comprendre que pas ezali makasi difficulté za makasi soki ba biba utiliser ba gene ba ozo bango na facilité parce que bazala misala te bazala bango surtout ba chômeur il suffit ba benga on a cop moko boye o ezala ngo peut-être o kozwa 10 dollars biso lo benga ngo ba 10 francs soko moni ko kozwa 10 francs donc ozo na facilité ko kende ko ndimela bango ba politicien wana o bazala ba inconscient pour que ba pesa 10 francs wana o ko ka ko vivre na libota na ndaku mais sans quoi na biso ba bana ya mfumu kimbangu biso ba politicien bazala tango ya kozwa molimo na biso te po biso tambola nzela moko na milimo donc tango yo zolobela ngai ozobenga ngai na makambo oyo ezanga ntina makambo oyo nayebi kizoboma bandeko na ngai en tout cas mbuta zoe ndenge biso totambolaka na koya te et puis na tikala koya te na yaka na makambo ya bapolitisien te a moins ke nayebaki politicien wana aza na spiritualité spiritualité wana oyo eza ya baindo oyo tobenga mfumu kimbangu ceux qui n'ont comprennent que spiritualité zakatinae en tout cas quoi que bien on a fait le misala autobien à bénévole sans toutefois penser à mon on a au salaire on a monté maman quoi au lieu que na kende pas politicien oyo za inconscient a ébimé ma gamouille à salaté à zoo salama campo na kubuma moninga na congolais na kiri pour appeler ça différentana pour ngana kina yala na ona famille ngai na koli kake mbongo wana ekosunga ka famille TP ekopesa ka famille santé te yango moni ya kembu tachibamba mo wana inconscient wana tanto zolo bango to ebike uto kreye mwa ba problème mingi siko mutu oyo balobela ki yango sito toyoka ki député mo lobela ki yango pona président Fachi akipe yango te mais batu msu ba komi ko réagir à propos na sala intervention na maluba oyo za nangwa matundu matundu mutu soki to lobi as inconscient ba inconscient baza batu oyo azo sala makambu. C'est ça qu'on finit. Non, c'est ça qu'on finit. Te inconscient, azo muto azo sala likambu, ayebi makambu azo sala te. Donc voilà. Donc a sali na ye kaka, mais
li tomba to valeur ya likamba zo sala aibi ya ngote ya bango wana bato biso to benga ba inconscient matondo mingi na ota la politique ya mboka na biso le suite obito touché mutu moko to kiko kenena ne mwanda nsemi azam mutu pe otomonika ya sala ka mingi bokoko to ebite na ko mutala yebu etake oza na boyebi faso a memela ka makambu na yazana nzela to azana libumi matondo mingi aza mobundi ya ya mboka biso to zana tan ya ko juger bango te. Sauf que tout le monde a une musique, tout le monde a un repousse en pémé, on a un vraiment un solo, basé en spiritualité, ou tout le monde ou basé en moté, mais dans le monde, on a un peu de bundara, pour le poisson moindre, et quand on a un esclavagisme, ou on a un peu de chabis, mais repousse en pémé, on a un peu de ceux qui ont solo spiritualité, on a des alliés, ou des athées, ou tout ça, on a un peu de moté, mais tout le monde a vraiment un repousse en pémé, il y a un enfant beau, il reste en Congo, on a un son yanzila. Il y a mes cas avec Sabiso, comment ma cambria y a un fumu qui m'bangu et roulaka na moki. Tout ça temps y a pour comprendre un fumu qui m'bangu, zana ni un fumu qui m'bangu. À salaga na mokili, à salaga nini na mokili. Y a un moni na simanaye kokende ya un fumu qui m'bangu. Alobaka ngai sugi na kei. Ba kimbangu ba webi mebele prevane ngande nazawa ngala mibenga deja kimbangu po na salra oyo tata tikaka yango yo na keso yo tuna kibiso tokoloba boye koloba na mutu inconscient eza ko finga vraiment te sauf ke eza kolaksa mutu makamu yazo ko sala ayebi yango te. Ayebi yango te asali yango par sentiment, asali yango par plaisir, par présenterie pour batuba monaye, mais ce tolobi to landela na kati ayebi makambazo salati. Donc yango tozo benga bango ben conscient. Est-ce que bato bazo sambela Yesu ndenge bolobi na basa pe ben conscient? Ah, matondo mingi. Yesu azali po na continent oya biso te ba africain. Na kolika ezali pe na bongo po Yesu ce qui totali bien, ye azali moto ya Israël. Mingi batu ya Israël ne ba kosambela ka Yesu biso tozali bana ya mfumu kimbangu tozali batu ya Yesu te tozali bana na Nzambe biso nyoso tu sauf ke biso toyebi motinda mina biso oyo batinda ka ye akangula loposo moyino na esclavagisme ezali mfumu kimbangu donc ngana za na tangu ya kosola makambo ya Jésus pe ya ba maomé na ba Bouddha te ngana zo sola na masola ya mfumu kimbangu matondo mingi mbuta zoe mbuta mutu wazo kosambela Yesu est-ce qu'azali pe inconscient. Matondo mingi mbuta mbuta zoe mutu o azali ko sambela Yesu azali e conscient pona posonaye oyo ya yena Yesu ezbaza poso mokote yango na kolobati azali e conscient siko ndenge nini ezala ka milimo mabeza kati na mutu bazo telemela ngona kombo na Yesu siko ekendaka pona ni milimo mabe baza ko telemela ngona kombo ya Yesu wana banani baza ngi za la deliverance na ba eglise na ba eglise christianisme to mona ka mingi ba telemela ka milimo mabina kombo na Yesu lo bana kombo na Yesu no de Jesus milimo matondo mingi pona ba koti deja na manzela ya ba science na bango yango azali ko bela kombo pe a partir na nu ya mbuta zoe matondo mingi na landa deja likambu oyo talaneti na cimetière to mona kaka ba kenda ko tia croix. C'est pas qu'on dit tout. Na une église, si n'y a qu'à quoi. Mais quoi, ils ont déjà qu'on a déjà biso ban mboka déjà. Mboka tout de quoi ndé ils ont assez à ma belle. Yango ba na catholique, surtout na catholique. De base ndé yango wana. Oui, baby simokil. Pour moi na o azali kokola. Ceux qui a koti malongi. Suka ceux qui azui baptême, allez, batier ma boko ba sukole mutu ko beba moi na mbala moko yango. Mais naiba kite tango ya biso bakoko na biso ezalaki boete bakoko na biso basalaki pe kilongo na bango kokulisa mwana ezalaki boete ezalaki makamute te donc mwana bazwa yeba kine batia sani bazwa mai basupela ezalaki bokote okei na mai ya o ezali ya suksi o ezali kolekana nde okei kuna usukoli mai leki ça va po ezani mai ya bakoko matondo mingi loyo mwana mboka Jean-Pierre Bemba azuzunga na mabele naye. Metomoni kaka na politique batu msusu ba organisation moko boye pembeni wana tuebite ezapo na kokale mwana mboka azonga na mboka nena lolenge ilongo banite to ndengeni. Matondo mingi mbuta zoe mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo
azali mwana mboka c'est un congolais o mukili mo mbaba ebiki wana za congolais kozonga ne na mboka ngala moni mabe mon côté na moni pourquoi pas ba ko intercaler sauf que makam na bango bazo sala ya politico biso toza vraiment na politique ote biso toza ba a politique biso toza spiritualité tozo landa ben formation mikolo na mikolo to yokaki ke a royal lobby le 23 mais les mêmes les 23 on a to gike bakosala kilongo na bango na stade des martyrs toyebite biso tozotala na bango tozolanda mouvement ya mboka kande ngezokende ye Jean-Pierre Bemba Gombo azali mwana ya mboka soki aroya na spiritualité soki aro reconnaître mfumu kimbangu biso tokoyamba na yenge nyoso tu donc biso tozo reconnaître ba nyoso o azumi ye bakaza muindo azo reconnaître mfumu kimbangu azo reconnaître kipamvita azo reconnaître ba nkulu nyoso ba mbuta manchwa ceux qui va reconnaître bango vraiment ya solo moi je ne pense pas que bakozwa ba échec na ki bokonzi na bango bango bazali ko wela babo sana rapete ke ebale vraiment ezaki en Congo ebale za en Congo prévenir tozaki na Kondo Kasavubu alekaka na ebale ya Congo toyaka kozwa lisusu Kondo Mobutu ebale ya Congo pe ezwaye toyaka kozwa lisusu Kondo Kabila le père Muzé ebale ya Congo ezwaki bango bazowela bokonzi babunga rate ke ebale ya Congo eza pona moto nyoso ceux qui bakowela bokonzi pona kosalisa bafamili na bango pona bintérêt personnel babosana te ke ebale ya Congo ezali wana eza koleka pona moto nyonso tu biso tu tokoleka po eza ebale ya Congo donc ceux qui bakosalaka ya misala pona intérêt général pona bakongolais baindo bayala ndenge tozo kozela koyala wana biso tokobetela bango maboko pe kozala lokumu pona mfumu kimbangu po epe ekozala lokumu pona biso baindo nyonso tu tozongisa bino matondo mbuta zoe matondo mingi na bandeko bazolanda emission oyo bisika nyonso bozali mokili mobimba siko tobetali masolo ya Afrika en Congo toyebite baorganizasyon nini boza nango na Afrika en Congo matondo mingi mbuta zoe toza na misala ya kosala ebele na kati ya Afrika en Congo prevane bientôt tozozwa bozozwa album na biso ya sika ototo benga motivation et aux affiches toutes les plateformes bokoye ba ko somba yango bokoye ba ko tala yango misale zo ya d'ici là a tozali a tozana kasa vubu tozana kati ya siège na biso normalement il fallait bomona ba mama Afrika bomona équipe mobile nyo surtout mais lokola bazaki proclamé pour la loterie na biki mbala ya sima bozozwa équipe nyo surtout ya Rasta en Congo ya Afrika en Congo il y a une songe yanzila tokozana na bango awa za siège tubane ko répéter na ma crevette na debonhomme na ma tété mais mokonzi na makasi na ye ça qui est fort à l'obito longwa na ma crevette na debonhomme kuna na ma tété répétition et komi na Kasavubu juste na banali ya numéro 5 tokopé sa mbela et puis toko lancer appel na bayimbo kanyo surtout oyo babina ka kitoko oyo bayimba ka kitoko place na bango eza awa na banali ya na force au côté référence eza sur force avenue Kasavubu prince Kasavubu force sur commune à force tuni avenue banali ya numéro 5 na kanisa yete motonyo surtout o za nzinga nzinga wana akola kabino espace na biso oyo totie siège mikolo yo tozo banana na chorégraphie tozo banana na chorégraphie pour musique est commune déjà presque na fin mokonzaza na mikili ya poto kuna na Hollande azobunda na makasi ya mfumu kimbangu pona ko sala misala oyo ya mfumu kimbangu apesa ye d'ici là je crois bien que misala est aussi là ya moni a précipité ki biso le binon biso le kwa ko to to sala misala na poto bino pe ba bozana ki sasa kuna bozana na Congo po bozwa retarté to banda misala biso no sotunzela moko to za na vidéo o si batinde li biso awa to za na ngwa e pa ya yemoko ne so nyandila rasta en Congo fanfan botao Tobosani pe te koyebisa rigongo bila na souvenyanga ki fanfa bota o misale se bandaki baza la makasi baza la pemeni pemeni na ye mokonzi ya mai yo yebi ndenge to sololaka na yo makambo yango se bandi toza na ba difficulté vraiment moi ebele liboko eza kala moko kuna na poto bomeka ko chaka e vraiment maboko ba repetition se bandi bana baza a ebele bino boyi makambo ba repetition e singa makambo ebele bele bana ya bato bakolongwa na ndaku tokokanga bango
de 8h à 16h. Donc, il y a des gens qui ont un transport. Donc, nous, ça dépend. Ils ont dépendre toujours de la orchestre ou tout ça. Mais pour le moment, tout ça a des difficultés, des possibilités pour mes athées. Tout ça dépend juste de la moutoumou. Il y a un tout ça qui est un peu plus important. Baino nyonso oboza na mikili ya poto batulokola ba pati mubenga batulokola ba angel siki boza na mokonzi kuna na mikili ya poto ba jokiwa bino boza kuna misala yango ese bandaki boye ba ko soutenir biso bo soutenir Afrika en Congo oiza avenir ya lobby toto sala misala oyo pona ba intérêt personnel tindenge bango ba salaka bo toko sala misala opoto ki sa bino ba ebozana na libanda ya mboka sonité toko bini sarabana kitoko ndenge bino bo linga wana bana ba kolata ka kitoko bana ba kolata ba toko tika kabana bolumbu te po biso to sala mi misala ya bozo bate misala ya kufingisa ba famite toko sala misala oyo ki bo vandi na ndaku papa mama bana et puis na bakoko bozo tala misala na biso na yenge nyoso tupo biso za bana mfumuke mbangu tokolati sabana kitoko boze la ba clip ezoya miziki ezoya boko mona lo lenge nini baindo balataka poto mekempe ko corriger baine na biso o basala ka misala ya miziki o liboso basala miziki na bango bien mais biso to juste pour tout mettre un peu qu'au corriger par rapport à la ligne na banzela au bango bakindara et pesara vraiment yengete na biso bayindo yango tout monde qui tout zongisana nous mayele na sima tout à la musique ya Congo ndengini toko ko memango le zomo na mbuta zoe soko ki na mikili ya poto ba musicien na biso nyonso presque ba grand artiste ba betara li susute du à quoi bozoba misala bazo sala eza vraiment ya malunga te politique tozo sala na mboka ezo marché ki to côté na ndimité le londe toza a boye toza na ba matanga ndi toza na ba est wana ba beta musique bitoto mela masanga poto c'est comme moi je ne crois pas pour bizoza quoi toza na mawa na kati na mboka alors toki ko beta musique bibeta beta bongo te po baninga msusu bazala kana ko sepela baninga msusu bazala kana mawa alors ba o bazala mawa na bitoto lingaki to sangana na bango ndenge baloba ki non to lela na ba e bazulela donc to ko sepela na ba e bako non biso toko sepela na bae bako ndima to sepela na bango elongo po toko sepela na batu moko na banda kute tolingi to sepela biso nyonso elongo Congo mobimba alors po to sepela biso nyonso to elongo Congo mobimba il faut toyeba kombo ya mfumu kimbangu yende ne nsongi ya nzila yende mulakisi nzila ya baindo na kobeta fete na bae nyonso bazali na biteni ya mokili mobimba orchestre Afrika en Congo yango nezoya Eza orchestre ya lelote sito bandaki yango kala. Mape o explique batu beat vraiment ya orchestre Afrika en Congo. Matundu mingi orchestre si ezu mikolo ebele ezu bambula ebele toza deja na experience toza ba materte toza ba profondeur toza ba tout toza expérimenté toza na experience vous aussi toza misalo yo depuis kala toza na experience que toko convaincre ba indo na musique na biso et puis na mabinda na biso o toto sala na album na biso ezo koya motivation matundu mingi mbuta Mbuta, tu ebite o meka un peu ko talisa lisusu ozalaka nani na orchestre Afrika en Congo parce que batu mingi balandi émission o lisusu karalelo. Matondo mingi matondo na pesina nu mbote na fanfa botao ne songa nzila place ya zalina mboka poto matondo mingi nga artiste nae Mbuta Bompuku. Otuningai nazalaka nani na orchestre Afrika Congo. Nga nazali na kambaka kubina mabina na kambaka kwa mabina oyo ibina mia pourquoi ngai ndim na kambaki yango te na mai ezali bomoi ngai ndim na kambaki yango na yenge nyoso bo na bini saka ki bale bina ka bale donc bina ka bale musique na bina ka bale mais nazali na reggae na bina ka sur reggae ce qui bana baye surtout bana ndi na sama na bezo ya bana o ba bina ka kitoko na ba oyo pe ba bunda ba mekolaka tokola ki sabango na yenge nyoso te donc awa ezali mouvement Afrika Congo deza ezane ti tol baneti donc bana basa na kati ya mboka ya Congo donc biso nde tozali kolo ba mboka do biso nde bakolo ba mboka biso nde bakolo ba mabina biso nde bakolo koyemba do biso toza kolakisa exemplaire ya malamu tozali ko bina mitakala te tolakisa kate ba para bazali ko tala bana est-ce que bana na bino moko ba musicien yo mona mwana ya de mona ya wera ça veut dire amona ka bêtise ya wera
Mais ils bien tes éducation ya malamu te. Donc biso to zali ko binisa ma bina ya malamu, ma bina ya balé, ma bina ya reggae, ngai ndé nazali na naza ko binisa ngo na mouvement Africa Congo. Matondo. Est-ce que vous avez vraiment que ba danse wana ko convaincre ba to ebelé na banda ko surtout ba parents o balinga susu ko tala ma bina na biso te. Matondo mingi eko sepelisa bango na kimia nyoso pe na yenge nyoso. Pona bazali kotala te bazali kozwa biso po biso zali ba descendant ya Bob Marley. Ce qui tolandi bien pona yende mutu aza mula kisinzela ya musique oyo. Ndé tozali se Bob Marley depuis ya beta ba babuya yete tu bandi makaye kaka. Bob Marley a do binsa bana mitakala te de Bob Marley tu abande ko sala tu ezala ki bien. Pe azala ki complexe. Ça malgré wana meto ebi mingi ba rasta ndenge tu mona ka mingi kwindi ba baloba ba rasta bazala ka mingi ba to ya kwiti. Tuhibite ukiko kima miziki wana kubina mena kibu motubwe. Undeba rasta bazara mingi batu ya ya baba kuti ya makazi. Matondo mingi na kesyo owe na sekipe di susu. Matondo mingi mbuta zowe. Donki barasta bazalaka batuwa kuti te. Do rasta azali mutuwa buwanya. Buwanya ndele kila rabangu makasi. Yango bangu babenga rabangu bazalaka na kuti. Pona bangu balingi verite. Do rasta azali mutuwa verite. Rasta alingi eloko ya mutuwa zwate. Rasta alingi mwasi ya mutuwa zwate. Do rasta atosaka natir. Donc atosaka congolais pe alingi muninga naye congolais lokola za kominga yemo rasta ko sala muninga naye mabete matondo mingi lo nini sala ka musuka za rasta suki ekoya kaka to ebite pona ni zala bon pona ni metozo mona mbuta chibambaza naye na suki te ma yo kitisi suki pona ni zala matondo mingi mbuta zoe mbuta tibamba azali na suki te ma azali na bwanya na ker donc rasta ezali mutema. Donc, ezali eza sukite suki oyo eza nini suki biso to bengaka yango eza 40 jours pile eza peuple eza ko souffrir yango moninga suki oyo na tiki bwe do suki na tiki yango bwe na tiki yango na sengote na tiki yango na mawa na pasi Kongo na peuple Kongo za konyoka ma makile ezali kotanga bana mboka bakufi ebele po tozali kuvanda bo toza komona tozali kolia ezali komona mena mboka msusu baza kolia te mbuta mbuta zoe mboka msusu guerre na guerre masese za kobeta mena moma oyo to senga kaka mfumuki mbangu bolimbisi donc tozonga biso tu na nzela ne songi ya nzela foto landa ye po na nzela ezala malamu matondo mingi fuma muke muke malembe malembe tozo kenda kana kushite na emission na biso ya lelo tebite mbuta to mukenda kana suka tebite na oyo to tunite ya kubaksa ezali okubaksa na bainyoso baza ya kutala biso matondo mingi mbuta zoe ya kubakisa ezali ebele mais soki tebite to bakisa yango nyoso na ndimi na koliki ayete ke tango eko permettre biso te yango muni tokoloba ndambu po be misesilite misio koyambala ya sima tokoloba oyo mfumuki mbangu akopesa biso mayele ya koloba wana mais oyo toza yango posa ya koloba na minute oyo tolobi siège ekomi na Kasavubu. Baimbo kanyoso obazolanda biso siège ezana Kasavubu tozo répéter na Kasavubu juste en avenir banalia numéro 5 donc baimbo kanyoso tu obabina ka malamu oyo baimba ka kitoko biso toza wana na baibi kobinate biso za formateur toza la mbuta tedi azali wana comme grand formateur ya mabina a ko former baiba ya yebi kobinate mais toza vraiment na posa baiba bina ka deja po toza la vraiment na retard te po misale zo ki deja mwa mbangu d'ici mois de août je crois bien ce qui oya mfumu ki mbangu alingi bo kozala deja na album na bino sur les marchés ya on to lingi vraiment te toza ba matière toza na posa ba o ba banda deja kobina ba ya comme ça muta te di lokwa za professionnel ameka ko bakisa oza kati na ye pour que misala ekende mwa mbangu mbangu na kombo ya mfumu kimbangu matondo mingi mbuta na ebite ya koloba ezali ebele pona kolobela ba politicien oyo mais ngonga vraiment ezali muke to benga ki bango ba inconscient baza vraiment ba inconscient par rapport ya spiritualité to fingi bango te po biso ezali bana na nzambe ko finga epana bango ezalaka vraiment te sauf ki to zoloba ba defo na bango parce que baza ben conscient matondo mingi makambo to zoloba mbuta etier nkeka ayebi makambo to zoloba ya vana na mingi na jabota o fanfa bota on insonya nzila papa na ng jabis matondo mingi place ezali to pesi to pesi binombote ba yi politique bazoko yeba mayebazali ko salate parce que spiritualité ezakati na bango te
spiritualité o bango ba mimi na kati na ndoto na bango eza ya bango tezali ya mondele bazongela mfumuki mbangu mwa ngana ko lika ite soki fumuki mbangu akoti na kati na ndoto na bango nenga kote na kati na ndoto na biso ba ko ndima ko mona pasi ya peuple congolais te ba ko ndima te ki loposo muindo enyu ko mandenge za ko nyoko mabuye donc soki le loposo muindo za ko nyoko mabuye parce que balati ndoto ya mindele mais mité mala bango ezali ya baindo elo bazoko bosa na yango na yango tozo benga bango ba inconscient tala lelo ba sale libiso bazo sale la biso saute mouton na banzila nyoso ya kisasa mais prévoir te matondo mingi ez évolution pour na biso ba congolais to boya ngote ezali malamu mais elo ko nyoso pona ko sala efenga ka ko prévoir ba prévoir elo kote tozali na rail ya train oye kindaka de aéroport et comité gare centrale. Tozali na rail ya train ou elongwaka de gare centrale et que tiba Congo. Et zali moyen ya transport ou ekoki ko sunga peuple congolais na ba difficulté au biso tozali na ngo. Ceux qui vraiment bazaki ba conscience, ceux bazaki conscience ba ngi ba ne ko sala ke bana na Nzambi. Ndenge tozo sur la boue ya bana ya mfumuki mbangu na koliki a été balinga ko sala misala oyo brutalement ndenge basali yango boye te pona ko nyoko la peuple congolais normalement il fallait baluka moyen le plus rapide na nzela nanu ya auto bengaka chemin de fer ba lukeli biso tozali na ba wagon na biso ezali wana ezali na evanda vanda wana donc eloko bakoka ko sala liboso yango wana ba lukeli biso mutu ya train hein ba lukeli biso ata bakimba mbala ya ba wagon wana nanu dans un premier temps juste pona ko équilibrer. Mais bango ba prévoir le côté tala le biso ba yimbo kané tozo souffrir et surtout ba ba vanda na ntchangu matondo mingi matondo mingi musala bazo ko sala biso to boyiteza musala ya malamu eza malamu pona ya pona lobby eza malamu eza kitoko pona biso ba yimboka kasi tomoni mabe mingi motindo ba memeli yango en tout cas ba sali yango na yengetse il fallait qu'il ba prévoir d'où ceux qui balinga ba koka chemin de fer te ba il fallait ba créer ba petit chaussée au tobenga ba petit boulevard ba créer yango d'une manière au tobenga ka spirituel mais le bango le quoi la spiritualité va te bazo sala makambu sans toutefois koyeba nzambe bazo sala yango na mololenge na bango bazo sala yango na musuni yango zomuna tozo kinde ko continuer na bapasi matondo mingi mfumuki mbangu azana biso ensemble biso toko li ka ete tozo continuer na bapasi toko vivre na bapasi oyo mais il y aura un jour mfumuki mbangu akomimonisa akokita et puis bango bako comprendre vraiment ya solo makambo biso tozo aka ko lobana betando mike ezaka na tina pour lelo bozali parti par là boko bo ya maloba tozo ko loba mais lobi to lobi kuna boko ndimela ka biso ke tozaka na raison moto moindo nyonso il faut azonga na nzela ya mfumuki mbangu sans mfumuki mbangu yenge zati okotonga ba immeuble okotonga okosomba mituka ya chair yeba ke yenge zati eza ba intérêt personnel biso tozaka na posa ya ba intérêt général ke mbuta zoe akota ki supermarché wana asombi amorger na ye ngai pe mbuta tibamba na bapasi na nga na zalaka nango na koti kuna na miki kosomba pe mwa shawarma na ngai oyo ekoki kopesa ngai pe libumu kimia pour ke na mika kokanisa malamu ndenge bango ba mindele bakanisaka bazangisi biso kolia bazangisi biso komela bazangisi biso lotiliki bazangisi biso nyonso oyo ekoki kopesa biso kimia na boye na kolika ete biso baindo tokosepelaka na makambo te bazowela bazalaka matondo mingi matondo mingi tokotikela bango bazala toyutai kolobaki ebaleza ya nkongo ebale vraiment lokolo eza ya nkongo biso nyonso tutokoleka biso nyonso tokoleka donc na seki mbuda zoe donc ebaleza ya nkongo mabele ya nkongo oyo eza ya mutu te ezali ya kongo donc biso nyonso toza na droit ya kobénéficier droit ya mabele donc tozo beta sete ata biso tokozwa yango te koloba oyo biso tozali kolobaka oyo mikolo na mikolo ata bakoko na biso bazwa droit de sol ndenge na mikili ya libanda tomonaka donc tozo sala makasi oyo mpona biso moko te tozo sala yango juste pour avenir oyo ekoya lobby bakuta ata pole bakuta tofongolaki banzela mpo biso baindo biso baya ya mfumuki mbangu soki tolobi makambo oyo te tomoni mutu akolobela biso yango te yango moni bolimbisi yango moni tosalaka makasi ya toluka ba transport na biso toluka mbuta zoe toluka mbuta trésor king toluka mbuta dosta tv
to sala bango ba émission oyo pour que sango e panzana na mikili nyoso tout ba e bazali ki na bo fond front o ba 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 bazozwa makasi ya kozonga esusu mboka te ba mona ka biso tana betando mike na bango ba e ba nini oyo zo sala na kati ya mokili na biso Congo en tout cas tout ça la passe pas c'est l'équipe moi makasi vraiment ce qui moni to mi ko lobaka boye c'est parce que pas c'est l'équipe mais ba passe oyo biso to mona to mona yango juste na musuni biso ba etuzana fumu kimbangu to kotika la komona rapasi ata mukete prévané bomona rabiso ndeto zalaka bomona rabiso ndeto le kana ba télévision ça montre directement que biso ba fumu kimbangu to zonyo kwa mate bango nde ba konyo kwa ma parce que baza ba inconscient biso to tito lati ndoto ya fumu kimbangu azole sabiso na ndenge azole se biso wana azome sabiso na ndenge azome se biso azope sabiso lotiliki na ndenge azope se biso d'une manière spirituelle. Donc ceux qui totali on a mis sur Yamosuni boy bokomona ke pour les athées éclairage des athées mais biso na ngamu na biso lumière ezali parce que to latati de ando to yamfumu kimbangu yango to senga na baindo nyoso bazali na Afrika mobimba balata ando to yamfumu kimbangu na kolike ete ba kozala ka des cités. Donc makamu na bango nyoso o ba kozala ka toujours mutu na kondima kate ke ba kotika la kozala ka mokila. Yango zomona masolo ya mfumu kimbangu, masolo ya Rasta Nkongo malgré eko umelaka, mais tozaka ka toujours ba les premiers. Tozaka ka toujours batu ya liboso batu ya yambo. Po to lataka deja ntoto ya mfumu kimbangu. Yango moni to kozongiselaka ba imboka matundu batu lokola ba Willy Mayeye bango bazaka na mokonzi kuna Alain Sokoto Ricky Diatezwa mbala ya sima to bengana ki na telephone to zwana kite to pesi bino mbote kote bozali Angie Jabi oya fanfan botao papa la bino guerrier papa la bino soldat oya peuple soldat ya mfumu kimbangu misala ezo salama soki bokolanda ka biso to zongisele bino matondo Angie Jabi se oya Rasta Nkongo ya fanfan botao ya Nelson Nyanzila oya biso ya Afrika Nkongo to zongisele mbuta zoe matondo mingi po ya kolobezali ebele mais tango ezali muke to zo wela ngonga ya ya télévision matondo mingi matondo to zongela pour que to clôturer émission Mbuta, tukumi na suka tuwebite ya kubakisa epui kelke salitasyon na batu oyo balanda kayo libanda ya Kongo. Matondo mingi ya kubakisa vuma ezali maya mingi te. Na sepeli kaka mbuta zoe neti yoyo ya mbibiso. Tusololi na yo esalinga ibiye kimbangu pe plasi ya zali ya sepeli. Matondo mingi. Na sepeli pe susu elo kumoko na koloba so kikara batie Rasta azala prezident ya mboka oyo ya limboka oyo ebongi. Oyo nga na lobi yangwana. Mbote nga na kopesa ezala za mingi te na kopesa mokonzi ya mwana muke grand frère na ngai pichu délégué ya bralma matondo mingi place ya zali na pesu su petit sœur na ngai minushi bompuku place ya zali na mboka Lubumbashi matondo mingi place ya zali bango surtout na pesi bango matondo mingi mutachi bamba to 10 na suka to ebite olobini ni matondo mingi ya kolobezali ebele mbota zoe tozongisi matondo epai ya bino po bosali makasi ya komona biso tomeka kosala émission oyo po bayimboka bayeba nini oyo eza koleka na mboka tozongiseli bino matondo tokobosana te kozongisa matondo na bayeba sungaka biso batyaka maboko mpona misala oyo ekende liboso tolobaki mokonzi ya mai ye de temps en temps azalazalaka na mokonzi Nelson Nyanzila Rasta Nkongo fanfan botao boyeba kosimba mokonzi vraiment makasi boyeba kotya maboko na misala oyo eza misala tozosala baventure te misala oyo ezo edifie deja bapeple congolais ebele misala efe eyali awa na mboka ya Nkongo eyali vraiment ya koyala etikeli kaka bino bayeba oza na mikili ya poto bomeko komprendre nini oyo biso tozosala bocha biso mo maboko mo coup de pouce pour musapi moko elongola ka vraiment silité ndenge ba koko baloba surtout to sangani mibale misatu na kolike ete misala ekokende liboso to zongisi matondo mingi epai ya ya mama Angel Siki to boseni pété mama Chantal Kabwiku bisiko zali to zongiseli o matondo to boseni pété bana nyoso ya Rotterdam tous les combattants tous les résistants. Je dis bien et je répète. Dans le biba combattant nyonso, ba résistant nyonso, ba vutuka. Nyonso ya mikili nyonso bazali binabite ni nyonso to ya mikili. Misala na bino yango. Misala bozo sala eza positif, mais sans fumu kimbangu na ndimite ke tokolonga.
bah politique na misala na bango bazali ko sala o to la tanzo to ya mfumu kimbangu bino ba combattant na pesi bino mbote bino ba résistant ya mikili nyoso tout to pesi bino mbote to zongisi matondo mingi na misala o bazali ko sala to ko senga na bino misala bozo sala eza la positif bo me mangona ba négativité te poso to memi bo memi na ba négativité bo ka na este ba bazoko kufa kaka masase ko beta maka bozwa spiritualité oyo ne songi anzila rasta en Congo fanfa botao jabotao alati na nzoto bino pe bolata yango na kolike ete tokobunda na bango kozala sans problème bako kangrape mutu te po biso tolobaka deja tolobaka mutu akokangrape mutu azate mais bo solola yango d'une manière positif makofi ebetamate bitumba ezalate makila pe etangate tomema yango na spiritualité malembe malembe na kolike ete elonge kozala ke pa na biso tozongi se bino nyoso to bakombata ya poto matondo matondo misala na mieux positif tout ce pena misala na mino mais bobo sana te spiritualité yango ni fela tantoto mutaza spiritualité bozana ekuna rasta en Congo ne sonya nzila bozani mayele to ici bango to lobi bawela bokonzi mais babo sana te en Congo eza ya bana en Congo ebale ya Congo esala makapika apona biso ba imboka donc lia lelo mela lobi seka sakana yeba ke bale ya Congo eza pona biso nyoso tout tozongi simantondo. Merci Nabino Nyorso Bozalaki ebele partout dans le monde Bozaki branché pe Bozalaka branché bo s'abonner mingi mingi na site o ya tolobela vie en tout cas conseil kaka Nabino batu botalaka bo finga ka biso batu internet grâce na biso nde bozwaka ben information rapide ce que internet te bozwa ngote mais bozana benjir ba message ya mabe ba commentaire ya mabe en tout cas na ropé sabino conseil avant que biso bato bobenga so bato internet to banda ko répondre bino en tout cas et ko sala vraiment ki to côté et la ki c'est vraiment que bozala ka vraiment ben conscient tant au tal émission au commenter mabe au fingi oza inconscient luka conscience na yo ezonga parce que trop c'est trop photo banda so ko tal sabino mo muke muke pour besoin de l'information, besoin zoango rapide de l'internet. Ce qui internet, c'était ce qui bisoté pour zoango ti. Mais tout le monde a ramené bas besoin, bas mutum soit comme le cas besoin, bas vendi nos yeux besoin bas au commis. Malam ou y a un des autres force na bisoto la xarabi no kaka. Donc je te bats malembe te bats na soko flashé bino pour boire bas bosala malam. On a félicité bino pour continuer. Merci na mon président Papi Gen kuna na Paris TGV. Nous te la vie TGV réel. Yemoko. Yemoko, Washington, le grand pays, quatre fois prêtre Bilamba de Jéloba, depuis Munich, la Boussante Mama, Congo Erga, la bénédiction divine. Djabotao, Bambote Yangwana, les Rasta. Kikaba. Tolobe la vie. Zoé, Matoko, Zakarlaï, Washington. Moba Zanatan, Zoé, Tolobe la vie. Mokile Sala. www.tolobelavie.com. TOLOBELAVIE.com